Shalom, shalom, libota na nzambe. Tika kimia na nzambe, ezala na bino elongo. Penzambe a pambola bino bisika boza kolandanga. Nzambe ya zolokumu pona pokwa na lelo. Ye oyo a permettre ete biso na bino tokutana na nzela na live oyo. Tozana esengo mingi ya ko mona na lisusu na bilili Nzambe apambola bino. Lelo tokomi na 12e partie ya thème na biso cache-toi. C'est vrai, tozokende malembe malembe nde tokosilisa thème na biso ya cache-toi le dimanche oyo kozala mokolo ya suka pona thème oyo et toza kokende ndolengo yo Nzambe aza komemela biso tikete kimia na Nzambe eumela kati na mabota na bino na nkombo na Kristo Yesu. Bien-aimé, to lobi makambo ebele na pari ya Nzambe na nzela na thème oyo pe toza ko continuer koloba na nzela na thème oyo. Partagez live oyo, partagez vidéo oyo afin te baninga na yo, bandeko na yo, ba camarade na yo, bana na yo, baboti na yo, libota na yo, elanda oyo nini Nzambe aza na mposa ya kolobela biso. Merci pona ba ndeko oyo nyonso baza déjà branché. Merci ma vinga vous entoko. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo penza mwana nanga Arlette bisikoza kolanda. Merci pona ancien gena bola. Nzambe apambola yo, ngolu na Nzambe umela kati na bomo ina yo. Miflo Lalas na France, mwana nanga Nzambe apambola yo, apambola yo, apambola yo. Missionnaire La Grâce, Nzambe apambola yo, ngolu na Nzambe umela kati na yo, pe Nzambe amimonisa na bomo ina yo. Nzambe na bomoi, Nzambe na bomoi a mona yo pe a kokisa oyezali mposa na yo. Dr Didier Lukelo, Nzambe apambola yo, bisika yo zali, Nzambe a mimonisa kati na bomoi na yo. Mwana ngai Florence Matondo, Nzambe apambola yo bisiko zali na Irlande. Nzambe apambola yo, ngolu na Nzambe emonisa makati na bomoi na yo. Mwana ngai Charnel Eboma, Nzambe apambola yo Charlène bisika yo zali, pambolama Charlène Eboma, bolamu na Nzambe monisa makati na bomoi na yo. Din impe mwana ngai pambolama pe Nzambe na bomoi amimonisa kati na yo. Apôtre Abishai, Nzambe apambola yo, shalom kimia na Nzambe umela kati na ndako na yo pe na libota na yo mobima. Nzambe amimonisa Gabriel Lenga, Nzambe apambola mosai na Nzambe pe bolamu na Nzambe monisama na bomoi na yo. Nzambe sala mwana ngai Sinabela Nancy na Suisse, Nzambe apambola yo, apambola bato nyonso baza kolanda biso a partir ya Suisse pe bolamu na Nzambe monisama na bomoi na bino. Une fois de plus, la ligne loba shalom, bolamu na Nzambe ebila bino esike ezali bino. Toza ko continuer thème na biso ya lelo ezali l'éternité. Tolingi tolobela na tina na l'éternité et na kat na série ya banseignement na biso sur cache-toi. Une fois de plus, partagez vidéo oyo, partagez vraiment parce que tolingi to banda kokota na moi mozindo. Une fois de plus na lobby na ba oyo nyonso baza déjà connecté. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino. Miflo pambolama lisusu, mwana ngai Miflo pambolama, Charlène Eboma pambolama oyo nyonso Nzambe bengi mapamboli elanda yo Charlène bisiko zali na nkombo na Kristo Yesu. Missionnaire La Grâce, Nzambe azala na yo, Nzambe apambola yo, bolamu na Nzambe emonisa makati na bomoi na yo na nkombo na Yesu. Bien-aimé, na robaki ete tango yo toza ezali tango na ngolu.
motonyo sasala ko ya lingi parce que toza na tango na ngolu. Tango na ngolu e bandaki bandakala banda Yesu ayaki. Yesu aye na ngolu. E ngolu yango yango ezolanda biso. Ngolu yango ezomonisa makati na biso. E na yebisaki bino ke tango ya ngolu ekosuka mokolo Yesu akozonga na mapata. Po ete Bible lobi ete l'Éternel lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette qui descendra du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Et nous les vivants qui seront restés, nous serons tous changés et enlevés à la rencontre du Seigneur dans les airs. Il y a un signal na mongongo na archange pe na son ya trompette oye ko uta na likolo pe ba wei na Kristo ba ko sekwa liboso pe biso tokoza na bomoyi toko bongwana pe toko netola malikolo elongo na kokutana na Kristo etango toko kutana na Yesu Bible lobi toko kota na likolo pona période ya 7 ans toko sala 7 ans na likolo 7 ans wana et qu'on a subdivisé dans 2 parties. Partie à Liboso, to 3e à Liboso, il y a moins qu'Ezali, et quand il y a tribunal de Christ, oh, la Bible le dit, il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aurait fait étant dans son corps. Dans le tribunal, wana, et qu'on a été pour nous condamner biso, mais plutôt pour te montrer qu'on a quoi soit ma récompense, oh, nini, Zambe, abongise qui pour engemene na misala na ye na kati na mokili oyo et deuxième partie yango ekozala noce de l'agneau mais tango église eza na likolo tolobaki ete awa na mabele 7 ans pe koleka ya passe oyo ekozala subdivisé na 2 parties à liboso yango Bible bengi la tribulation et partie à mibale yango Bible bengi la grande tribulation nde epai oyo passe ekozala makasi na tango wana tokomona apparition ya antichrist apparition ya faux prophète Satan yemoko akomona na visiblement parce qu'akosala oyo tobengi trinité satanique Satan antichrist pe faux prophète pe bakomema makambo ebele ya mabebe ya pasi na kati na mokili oyo mais tango wana ekosuka na likambo monene oyo ekoya oyo tobengaki le retour de Christ en gloire tango Yesu akozonga na nkembo tango wana nde akokoma tina mabele akotia makolo na ye likolo na ngomba na olivier epai wapi ya mataka pe tokozonga na ye longo etango tokozonga Bible lobi na biso ete tango wana antichrist na faux prophète bakokanga bango babwaki bango na moto Satan bakokanga ye babwaki na libulu ya molai epe Bible lobi ne bakosambisa bikolo banation ekozala juge oyo nyonso ekozala vivant mais oyo baza na signe ya 666 biso na ntango wana na biso tokouta likolo na baoyo bakufaki na période ya grande tribulation kasi bakufaki mpo baboyaki kofukamela ekeko to baboyaki kozwa marke ya 666 Bible lobi elongo na baoyo bakufaki te kasi baboyaki mpe kozwa signe wana tokokota elongo na oyo tobengaki reine millénaire to millénium reine millénaire ezali bokonzi na nkoto na bambula oyo tokolekisa na kati na mokili oyo elongo na Yesu akozala kati na mokili elongo na biso pendant 1000 ans mais Bible lobi na suka ya 1000 ans Satan kozala relâché tango Satan kozala relâché alors akoseduire su bato ebele pe bakoyeba kosala oyo Bible bengi bitumba to guerre pona koatake quand ya nzambe oyo Bible bengi la guerre de l'Armageddon pe yango ekosala pona kosukisa kelelo ekobeta pe bango nyonso bakozala surpris tango bakozala surpris nde tango wana Bible lobi bakokanga Satana bakobwaka ye na moto epai wapi antichrist pe faux prophète azali pe kelelo ekobeta pote bawei nyonso oyo bakufa banda na Ancien Testament ti na mokolo wana baoyo bakufa kati na Yesu te bango nyonso bakosekwa pe yango ekosalama oyo tobengaki jugement dernier alors tango jugement dernier eza kosila kaka tango yango esili na makambo nyonso nalobaki na partie 11 ya thème na biso cache-toi tango jugement dernier esili ne kelelo ekobeta oyo asuka sikoyo
la dernière trompette. Dernière trompette ekobeta. Dernière trompette ekobeta pour annoncer éternité. Et les koloba bomoi ya libela na libela ya bato oyo nyoso bazakati na Kristo. L'éternité c'est la vie ou le bonheur sans fin. Ya bato oyo nyoso babanga kinzambe ya ba juste. Et les koloba oyo nyoso azalaki abanga kinzambe. Ceux qui dans l'Ancien Testament, ceux qui dans le Nouveau Testament, ceux qui dans tango ya grâce, ceux qui dans tango nyoso tango on attend ya grande tribulation. Tant ya règne millénaire parce qu'il y a banga kinzambe. Bible lobi kelelo wana et ko annoncer bon ya libela na libela auto bisengo libela na libela. Bien aimé, ceux qui te semblent là quand raison ya ko sambela na biso ezali poto kota na éternité. Elingi kolobato zala na bomo ya libela na libela. Elingi kolobato zala libela na esengo oyo ezanga suka elongo na nzambe. Et Bible zakolakisa biso ete toko kota na vie qui ne cessera d'exister. Vie tant wana vie eko a s'arrêter lisusu te. Et pas si eko kozala te à partir de tant wana. Trompette wana eko annoncer éternité. Elingi koloba l'éternité tout le monde y a libela na libela et qu'on a annoncé pas dans Nzambe moko mais tango trompette wana ko beta tala makambo ko salam mbala moko ya liboso likamba liboso deux grands événements ko salam ya liboso Bible ya kisibiso mabele pe likolo oyo Bible lobi Nzambe akolinga yango lokola etoko akolinga yango lokola manto tokomona na miso na biso boye mabele ebandi kolingama lokola manto lokola etoko bisika mosusu balobi lokola comme une natte bisika mosusu balobi comme un manteau Bible lobi baterme nyonso wana balobi mabele ekozala rouler pe likolo ekozala rouler donc mabele na likolo oyo ekolongwa ekokima ekolongwa donc bref mabele koza soute likolo pe koza la soute et tout de suite Nzambe ako remplacer événement mibale ako remplacer mabele ya sika na likolo ya sika tellement d'événements le Canada voilà donc Nzambe ako remplacer mabele ya sika na likolo ya sika oyo nyoso kala akorule yango lokola un manteau pe akobwaka yango nyonso ekokoma ya sika biso tokozala stupéfait tokozala wana tozomona bascène wana tozomona baévénement wana elingi koloba Nzambe akorenouveler mabele Nzambe akorenouveler likolo etango mabele eza renouveler likolo eza renouveler na likolo ya sika nde tokomona tout de suite descente ya ville moko tala likamba mibale ekosala descente ya ville moko ekouta na likolo biso nyonso tokozala panike tokozala stupéfait tokomona mboka moko ezouta likolo lokola na film biso toza na mabele tozomona ngo euti likolo ezoya ezoya mpe mboka yango ntango ekoya Bible elobi epai moko te banda na ebandeli nango ntina suka nango ke mboka wana ekokoma na mabele non donc ekolongwa na likolo mais ekokoma pe na mabele te voilà pourquoi bien aimé cette ville là yango wana Bible ebengi Nouvelle Jérusalem yango wana Bible ebengi la ville sainte oh ekozala l'éclat tokomona yango eza kokita biso nyonso na nkembo tozotala ngo eza lokola kaka soki moto auti peut-être Afrique bongo azoya na Europe mbala liboso alors akomi avion bandio kita po atterrir na Europe moto nyonso soki avandi kota fenêtre atalaka boye azotala babinda azotala habi papa mbokoyo et je crois que ça modèle la ndingwa et Bible là qui biso que mboka ngwe ko kita écoutez bien aimé na proposer mino texte moko na Bible pour na ko éclairer makambo na za koloba Apocalypse chapitre 21 verset 1 à 3
3. Bible lobi boye. Na tangi na kombo na Yesu. Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre. Na moni likolo ya sika. Jean Zoloba. Na moni likolo ya sika. Pe mabele ya sika. Car le premier ciel et la première terre avaient disparu et la mer n'était plus. Alors, il a moni likolo ya sika, pe mabele ya sika. Poete likolo ya kala, pe mabele ya kala, ekolimwa, pe ba mai nyonso ya minene, ekolimwa. Donc, il y aura vraiment un renouvellement. Alors, à continuer à l'objet. Et je vis descendre du ciel, d'auprès de Dieu, la ville sainte, la nouvelle Jérusalem, préparée comme une épouse qui se paraît pour son époux. J'entendis du trône une forte voix qui disait, voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. Il habitera avec eux et ils seront son peuple. Et Dieu lui-même sera avec eux. Bible lobi, Jean lobi na moni, likolo ya sika, pe mabele ya sika, pwete likolo ya kala, pe mabele ya kala, eko limwa, eko disparaître, bako roule yango lokola un manteau. Et Bible lobi, Jean lobi, na moni mboka moko ezo kita, mboka oyo babengi nouvelle Jérusalem. Oyo babengi nouvelle Jérusalem. Oyo babengi cité et ville sainte. Cité céleste. Pe babengi yango le tabernacle de Dieu avec les hommes. Et Bible lobi que namboka wana nde epai tokokota. Nde biso nyonso tokomona. Bible définir mouvement wana te. Seulement Bible la kisi biso tokokota na mbokango. Bible lobi te soki tokozala enlevé pour tokota. Bible lobi te soki tokokota kaka na makolo boye parce que mboka wana ekozala ni na likolo ni na mabele. Donc ekozala pa yoyo mboka ngo ekozala eyebani te moto ayebi yango te parce que Bible caché yango ekozala ni na likolo ni na mabele. Parce que Bible nous dit très clairement, Mokangwe bandai ko kita na likolo, ezo kita. Mais Bible nous dit que et comment qui na mabele. Donc et comment quitter. Et puis surtout nous retrouver d'accord. Nous retrouver dans Moka. To koti na Moka. Ah, Moka kitoko. Moka ya esengo. Bible pesi beaucoup de caractéristiques ya Mokango. Et c'est belé. Mais tu as quelques caractéristiques pour la copier une idée. Il y a Mboka Yango. Bible lobby, Mboka Yango. Et Kozala, carré. Et le Gikoloba, même longueur, même largeur. Pour la ligne, pour la collection de la Mboka Wana. Injustice et Kozala. Motoaleki moninga zate. Batonyo soba Kozala ndenge moko. Donc, mboka mo eza tellement juste. Eza carré. Bible mutelobi yango. Apocalypse chapitre 21, ce qui a tangi dans verset 6, malobi. Et il me dit, c'est fait. Je suis l'alpha et l'oméga. Verset 16, malamoko. La ville avait la forme d'un carré. Verset 16. La ville avait la forme d'un carré. Et sa grandeur était égale à sa largeur. Sa longueur était égale à sa largeur. Il mesura la ville avec le roseau et trouva 12 000 slats de longueur. La longueur, la largeur et la hauteur en étaient égales. Et le Koloba, quand on va mesurer, ange a mesuré Mbokango, Jean Lobi a trouvé que longueur nango, largeur nango, hauteur nango est égale. Donc c'est une ville où tout est égal. Biso nyos. Bien aimé, tokozala nan kembo. C'est vrai, motolo motoko kota kuna.
na couronne na ye to ba couronne na ye oyo ya zwaki na tango ya tribunal de Christ. Voilà pourquoi bien aimé ba couronne wana yango ko servir biso na éternité yango ko servir biso makasi parce que ba condition to kozala ngo kuna soki kozala différent et kozala seulement différent par rapport ya ba couronne moto azala ngo ba couronne moto azala ngo po ba couronne nanga eza ekozala différent na ba couronne na yo yango wana tokozala ndenge moko te nakopesa ndakisa moko nakopesa juste ndakisa soki tokozwa na en terme ya bandako bakoki koloba ke yo awoza na 10 couronne exemple yo awoza na 10 couronne vanda na ndako ya kitoko etage yo awoza na 4 couronne vanda na ndako ya mwa etage moko yo awoza na couronne moko vanda na ndako ya etage te voilà mais biso nyonso toza ndenge moko na pesika moko toza donc la justice régnera simplement parce que mokango ekozala ndenge wa. Et deuxième chose oyo caractéristique tozomona na mokango, la Bible nous dit que mokango ekozala esalama na wolo kutu tango reke kobando kita eza kongala donc eza konga parce que eza fait na or pur. Apocalypse 21 verset 18 elobi na biso le verset 18 elobi na biso la muraille était construite en jaspe. Muraille yango ezalaki construite na jaspe et la ville était d'or pur semblable à divers pur. Balobi ville yango ezalaki construite na or pur semblable à divers pur. Donc eza semblable lokola na ve. Oh non mais nan to mona ville ndenge wana te. Il n'y a aucune ville dans ce monde où eza kitoko koleka wana. Eza kutute. Ah okotangela ngani. Peut-être Hong Kong, peut-être Sydney, peut-être London, peut-être ville nini olingi ya kitoko na mokili eza semblable te. Ata mokete. Ça sera une ville dit jamais vue. Plus que Las Vegas. Las Vegas c'est comme la poubelle. L'émotion de la ville. Une ville fantastique. Fantastique. Et ça l'a mis la wolo. Et ça garni, Bible l'exception, n'a toutes les sortes de pierres précieuses. Ma banga mususu, oyo eko ville wana eko tongamela, et ma banga ngona mokili botongo na kangote. Parce que ça ma banga mususu Bible lo bien. Ata ba mboka oyo tonda na ba richesse. Tolobaka Congo et tonda na ba pierres précieuses. Mais soki tolobi ma banga mususu batangi na Bible awa lokola ba sardoine, lokola ba chrysolite, lokola ba chrysoprase, lokola ba sardonyx. Ma bangoyo moto amona na mokilando mona ngote hein balobi e kozala non yo oyo lingaka confort peut-être na mokilo qui conforté ce n'est pas un problème ça la makasi préparer éternité na yo parce que oko sepela oko kota oko tambola likolo na wolo oko lia likolo na wolo oko mela likolo na wolo oko simba ma lelo tela moi libanga diama mukeba kotekela mutu na chair na mokilio mais kuna omeno ndo tovanda na ndaku oyo etongama na sardoine na sardonyx oyo ba diama eza nango kaka ba mabango batie na liboso pona koniata vont kota na porte. Est-ce que vous comprenez ça? Bien aimé, eza eloko oyo esengeli na biso tozanga te na yango mokolo moko. Et Bible lobi mokango et kozala na besoin il y a ni soleil ni la lune. Mokango eza na posa ya soleil te, eza na posa la lune te. Parce que nzambe ye moko ako éclairer yango. Verset 23 il y a chapitre 21 il y a Apocalypse et lobi la ville n'a besoin ni du soleil ni de la lune pour l'éclairer car la gloire de Dieu l'éclaire et l'agneau et son flambeau. Yemoko Christ akozala
flambeau na kati na mboka wana. Eza na posa soleil te, eza na posa ya lune te. Et lingolo ba mboka ngo na mboka ngo butu ezalaka te. Butu ezalaka te, moi pe ezalaka te. Donc ezalaka ezala. Ezalaka moi donc plus que moi. Ezala butu ezalaka te. Pongi tokolala te. Donc ça c'est simplement une ville extraordinaire. Oyo nanu liboso ezalate. Bible continue koloba ville ango et nakata ville ango e kozala pe temple pe ezate. Pokuna mudara na posa ko sambela azate. Biso nyos tose tolongi. Toza elongo na nkolo. La Bible n'aura pas de temple. Le londe temple ezali. Le londe to na posa lo sam. Na mokona tango wana toza na posa rangote. Toza tango nyoso na kosambo la nzambe deneme dimanche na kolakisa bino vie na kati ya vie wana ko zandengeni. Mais la zone décrire nano ville wana pour comprendre yango que ça ne sera pas une ville comme toutes les autres villes. Nano moto avanda na confort oyo ekozala na mboka wana te. Nano te. Voilà pourquoi bien aimé, il faut préparer l'éternité. Bible lobi na verset 22, il y a Apocalypse 21, verset 22, Bible lobi, je ne vis point de temple dans la ville, car le Seigneur Dieu Tout-Puissant est son temple, ainsi que l'agneau. Jean lobi na moni na ville wana, à ta temple mon côté, pointe Yahweh ye moko, à sa temple. Ah bien aimé, soukaya nyonso. Oyo to généraka to salaka ba gêne to bondelaka to pesaka ba offrande to pesaka ba dîme to pesaka ba sacrifice to salaka nyonso to teaka bato sukaka yango nde na mboka. Bien aimé, écoutez, eloko leki motuya koleka kokota na mboka wana ezate. Eloko leki motuya koleka kokota na mboka wana ezate. Voilà pourquoi, bien-aimé, moto azama yele ayebaka ko préparer éternité na ye. Moto azama yele ayebaka ko préparer éternité na ye. Oh bien-aimé, zanga na yo nyonso, mais ko zanga komona mboka wana te. Zanga na yo nyonso, mais ko zanga komona mboka na bokonzi na Nzambe te. Ya wana tango Dawidi a comprenaki makambo. David a lobi, kolo, tala, soki ngai naza na mabe, to naza na nzela ya mabe, mema ngai na nzela ya libela na yo. Alobi na Psaume chapitre 139, verset 24. Alobi, regarde, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Alobi, conduis-moi sur la voie de l'éternité. Bien aimé lelo, tango ba pasteur bateak, tango ba apôtre bateak, tango ba docteur bateak, tango ba évangéliste bateak, tango ba prophète bateak, ba tonyoso bateak, ba église fongamaka, ba église zakaka, pona kolakisa biso la voie de l'éternité. Bien aimé, ba préparaka yango. Si on prépare l'éternité na yo te, alors l'éternité na yo n'a pas si na moto, mais nzamba na posa éternité na biso ezala na mboka na bokonzi na ye, na mboka malamu, na mboka kitoko, na mboka etonda na wolo, epai wapi esengo kosila te, kolele ezalaka te, kufa ezalaka te, nzala ezalaka te. Mais écoutez, banani bakokota na mboka wa. Ah, tika na pesa bino quelques précisions. Ya banani bakokota. C'est vrai tolobi. Bato bakokoma tina suka. Dans Bible bengi bango ba oba convaincre, c'est lui qui vaincra. Et ngo beza etumba pona kokota. Ba oyo bakolumba. Mais bato ba sa banani. Apocalypse chapitre 21 verset 27. Talas bato liboso bakokota pe bakokota te. Bible lobi, il n'entrera chez elle, donc il n'entrera chez elle, rien de souillé, ni personne qui se livre à l'abomination et au mensonge,
n'entrera que ceux qui sont écrits dans les livres de vie de l'agneau. Bakokota na mboka wana. Kaka ba oyo kombo na bango ekomama na buku na bokonzi na nzambe. Ba oyo nyonso ya mbindo, oyo eza suye, oyo nyonso se livraka na abomination, to na mensonge, akokota te, quel que soit kombo na ye. Ezaloza archibishon, ezaloza seigneur, ezaloza pasteur, ezaloza évangéliste, ezaloza nani, peu importe. Ce qui kombo na yo ekomami na buku na bokonzi na bomoi te, zéro. Yangwana Yesu alobaki pa ba yekoline malamu. Tango atindi bango, bakende kote, batei, bazongi basepeli. Balobi onkolo, tala, milimo mabe batosi miso, bato mabongoli motema, pe milimo mabe batosi miso, bato mabiki. Yesu atali bango alobi, bo sepela kaka te, po milimo mabe batosi bino, mais bo sepela mingi, po kombo na bino, e komami na buku na bokonzi na nzambe. Bien-aimé, kombo ya moto, e komamaka na buku na bokonzi na nzambe nde sikoyo. Eza na négociation moko te, soko rate sikoyo, oyo eko permettre yo, kombo na yo komama na buku na bokonzi na nzambe. Ah, peut-être qu'on a prophète, mais eza na deuxième session, pendant la grande tribulation, na conseiller en côté, pour qu'on ait la facilité. On va ça va mais ça fait la troisième session, na pendant un millénaire, na conseiller en côté, pour qu'on ait la facilité. Tango yo, eza tango yako, mi bongisa, yako lo baite, moko la biso, haluka longi na zam, na nengo elongo bani. Bible obi, kakaba oyo kombo na bango, e komama na buku na bokonzi na nzambe, ne bango wan, bakoi kokota, bango wana bakoi kokota, na mboka wana. Mboka ngo, e ko accepter moto moko te oya sa suye. Voilà pourquoi bien aimé, toza na intérêt, ya komi bate, ya komi bomba, ya kotambola na boenge bene. Kaka po ete toyebi, ete toza na mboka moko esengeli tokota. Ah, bien aimé yoka, lelo, soki eza na makambo ebele, oyo bato basalaka, biso toboyi kosala. Toboyaka kosala ngo te po toya bayuma. Te, eyaki yuma te. Eza nde paske, toyebi toza na esika moko tokokende. Oyo tozo mibatela po tokota esika wana. Soki te, eza mawa mpona biso. Moto ayiba yo te, elembo na yo, oyo ekokotisa yo na mboka na bokonzi na nzambe. Moto abotola pe yo te, motole na yo, oyo ekopesa yo valeur na mboka na bokonzi na nzambe. Banani bakokota na mboka wana, banani lisusu. Apocalypse chapitre 22, verset 7. Yoka Apocalypse chapitre 22, verset 7. Et voici, je viens bientôt. Heureux celui qui garde les paroles de cette prophétie et de la prophétie de ce livre. Ah! Bato bakokota balobi, esengo, yesu alobi nazo yakala te, esengo, na batoyo, bazako batela liloba ya prophétie à livre oil. Eleki koloba, moto abatela kamaloba na nzambe. Bien-aimé lelo, ata bazako te abiso. Tango mingi bato mingi baloba na tika ezama ya moto tumakela mbate. Ah, ma pasteur pe balekisi dio, mais non. O fongola ka boy na Facebook, o fongola boy na ba réseaux sociaux nyos. O fongola boy kaka bang, o fongola. O ba bien aimé, o yebi na minute ba live les atale télé. Ils ont les cadets partout. Mais ce n'est pas en vain. Ce n'est pas en vain. Zamba zaka na posa et te bato ba yoka lino banaye. Et zamba pa mo na bato nyoso. Atanga tango confinement baza koleka na kata ba réseaux sociaux pour na côté ya maloba na zamba. Zamba pa mo na bato nyoso. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Et Bible l'accibison, banane lisusu bakokota. Na mboka wana. Apocalypse chapitre 22, verset 18 à 19. Bible lobi. Je le déclare à quiconque entend les paroles de la prophétie de ce livre. Si quelqu'un y ajoute quelque chose, Dieu le frappe
les frappera des fléaux décrits dans ces livres. Et si quelqu'un retranche quelque chose des paroles du livre de cette prophétie, Dieu retranchera sa part de l'arbre de la vie et de la ville sainte décrit dans ces livres. Ah, bien que oya kobakisa na oyo ekomama na buku na mzambe toya kolongola nde ya kokota na problème elingi koloba moto oyo kaka bateli maloba te mais oyo abakisaka te bato mosusu bana évangile na bango évangile yango bango mo basala yango basala mpe bareligion na bango eza lokola bato mosusu ye moko amikotisa na religion kitende eza choix na ye ye amuta mvwati religion kitende eza problème te c'est l'évangile na yo bakisa na yo retranché na yo mais mutu nyonso akobakisa to akolongola ye akokota te elingi koloba oyo abakisi te alongoli te ndenge yango ezali. Ah, peut-être bato mingi bakoloba mais quand même maloba nzambe mpe eza mwa dire mingi na bana kosola na mwana nanga moko alobi pasteur problème nange ezali na kobanga nzambe mais bible eza trop stricte bible eza trop stricte eza facilité eranda biso datage facilité vraiment vraiment makambo ebele ataka kamokebo yo mabe kamokebo oui bakisa yango te longola yango te oyo ekomama ndenge wana kobakisa yango te kolongola yango te bato wana nde bakokota soki te okokota te bible elobi okokota te banani so bakokota na mboka wana. Apocalypse chapitre 22 verset 14 à 15 verset 14 à 15 balobi heureux ceux qui lavent leurs robes afin d'avoir droit à l'arbre de vie et d'entrer par les portes de la ville. Dehors les chiens, les magiciens, les débauchés, les meurtriers, les idolâtres et quiconque aime et pratique les mensonges. Balabeke baoyo ba sokolaka bilamba na bango ba robe na bango. Baoyo ba sokolaka mitema na bango. Baoyo ba petolaka mitema na bango. Baoyo ba sokolaka bomo na bango. Balobi ceux qui lavent les robes et les qui leur vie. Baoyo ba sokolaka bomo mitema na bango. Baoyo ba sokolaka bomo na bango. Baoyo ba salaka makasi ya kotambola na boyengebele, ya kotambola na bosengo, ya kobanga nzambe. Balobi esengo na baoyo ba sokolaka ba robe na bango. Poete bango bakozala na droit na arbre ya vie mais bamisusu wana batangi bango balobi dehors les chiens bambwa baoyo batambolaki na bomo ya bonyama les magiciens les débauchés bato ya bomo ya sangisa les meurtriers babomi les idolâtres bao basambelaki bikeko mpe baoyo nyonso baza na kati na lokuta libanda. Bien-aimé, tikana biso likamoko tango ezali koya oyo biso tokokota na nkembo na nzambe e tango oyo babongisaka tango elongo bali na moto mpona kobongisa eternité na ye eza nde lelo bomoi ya libela na libela tobongisaka yango nde lelo zwa bomoi na yo zongisa yango na nzela ya malamu kati na bonzambe banga ye po ete soki olobi eza mpasi mingi mais attention mokolo ya suka eza na bato bakokota lokola nga na kokota eza akotuna oyo simplement yo olobaki ezaki mpasi bongo bamisu bakoti ndenge bien ame nani biso lika moko oyo nyonso bato mosusu bana kapasité ya kosala yebaka yo moko osalama oui yo moko osalama soki mutu deja aza na kapasité ya kosala likambo wana elingi oloba yo moko osalama. Donc, ceux qui les ont la capacité de banga nzambe na mokili, azali, et les gens qui banga nzambe. Et bien aimé, tout commence par la décision. Bible dit que l'Éternel a fermé les pas de ceux qui sont fermes dans leurs décisions.
Yahweh nzambe akembisaka bakolo ya ba oyo bazalaka ferme la décision na bango oyo balobakete oyo batelemaka mokolo moko balobite non ça je ne ferai plus ça je vais commencer à faire ça oyo atie mondelo na bomo ina ye yana menelo nzamba kina posa na ebisa yo esengo ezako ya azobongisela mboka kitoko mais azaka na posa yo zwa décision na bomo ina yo ya kolobete na zanga na ngani yoso mais na kozanga mboka wana te. Bien-aimé, ceux qui ont zangi mboka wana, au sali perte. Ceux qui na zangi mboka wana, na sali perte. Tika na ebisa yo, nzambe akelaki moto, pour moto azala na la éternité. Parce que moto a existé déjà depuis l'éternité. Nzambe akelaki moto, pour que moto azala na ye, na mboka na bokonzi na ye. Nzambe akelaki bisote, pour être tokende na lifelo. Jamais. Zamba kelaki moto pour te moto azala na ye na mboka na bokonzi na ye. Oh pourquoi la lelo bien aimé nalingi simplement olobete nzambe nga ye nazala mposa na yo nazala mposa kokota na mboka na bokonzi na yo nazala mposa koluka kolanda yo pe kosala mokano na yo ata eza passe nzambe nazala mposa molimo na yo asunga ngai na tina ete ngai na mona mboka na bokonzi na yo. Bien aimé makambo yo zwango na sérieux pour être nzamba na posa ete esengola biso ezala ya mobimba ekokisama na mobimba tala pai mokili kosukela nde wana pai ekokoma mokili ya sika mabele ya sika likolo ya sika epai wapi biso tokovanda na nkembo na nzambe nzambe aza na posa ete biso toumela kati na nkembo na ye nzambe na posa biso toumela kati na nkembo na ye nzamba na posa toumela kati na nkembo na ye etozala mpo na libela ne sengo ekosila te lelo bien-aimé na posa oloba seulement emo epai na nzambe oloba elongo na ngai ete nzambe na posa na yo omikaba pai na yo loba nzambe nase natamboli na yo ntango molai ya solo me naza na posa lelo yo na renouvele lisusu kondima na ngai liboso na yo kanga miso na esika ezali yo bien-aimé bondela elongo na ngai loba simplement ke nzambe naza na mposa na yo po lelo ata na koza na mbongo ata na koza kitoko ata na koza na nyonso na koza nango soki nakoti na mboka na bokonzi na yo te eza perte monene ale bondela pai na nzambe elongo na ngai mpe mitika pai na ye loba ete nzambe batela ngai pene na yo esiko nyonso na kotambola naza na mposa na yo batela ngai naza na mposa kobanga yo naza na mposa kotambola na yo tombola mongongo na yo mpe bondela elongo na ngai yawe napesi yo lokumu yawe napamboli monene na yo mpo nayebi ete yo ozali nzambe na so yo sepelaki ete toya pai na yo na pokwa na lelo tomibomba epai na yo tobombama epai na yo mpo ete yo olakisi biso ete ezali na mboka kitoko oyo yo obongisaki mpo na babulani na yo yawe ngai naza na mposa kozanga te naza na mposa na yo mokonzi naza na mposa kolanda yo naza na mposa kosalela yo naza na mposa kotosa yo mpe naza na mposa ya kozala na mboka na bokonzi na yo yawe naye liboso na yo soki omoni banzela na ngai eza mabe mema ngai na banzela ya eternité na yo lokola David alobaki soki omoni banzela na ngai eza ya mabe yawe mema ngai na nzela ya eternité na yo yawe na bondeli yo mpo nayebi ete moto akokani na yo azali te moto nyonso alandi ngai nzambe na pokwa na lelo na bondeli yo afin te yopesa ye makasi na yo oyo mokili epesaka te yawe elanda moko na moko elanda moko na moko elanda moko na moko na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu nayebi ete monguna satana aza na mposa te biso tomona mboka na bokonzi na yo po ete ye ayebi ete mikolo na ye eza ya kotanga mpe ye ayebi ete ye akomona mboka wana te voilà pourquoi nkolo monguna satana aza kopekisa bato ebele mpo na komona mboka na bokonzi na yo na bondeli yo na kombo na yesu ete nzambe ntango monguna akotelema contre biso akweyisama akoka biso te e yawe na bondeli yo quand le méchant s'avancera contre nous pour dévorer notre chair, que nos ennemis et
nos adversaires chancellent et qu'ils tombent. Bakweisa. Et oyo nyosa koya pona kobundisa. Kondima la biso. Peko kweisa biso. Kolongo la biso na molongo. Ya bula ni na yo. Yahweh na bondelo na kombo na Yesu. Ete ayokisa masoni pe akoisama. Yahweh na netoli yo. Pona nyonso zali ko accomplir. Yahweh na pamboli modeli na yo. Yahweh na exalté kombo na yo. Merci pour la nyonso zali ko accomplir. Et donc on a sengi yo. Et donc on a bandeko nyonso balandinga. Et ça simplement yo bate la biso. Bate la biso Yahweh. Bate la biso Yahweh. Bate la biso Yahweh. Bate la biso nkolo na nguya. Natina ete biso na biso. E mona nkemo na yo. Yahweh bate la ka. Na. Tango nyonso. Mikolo nyonso. Wana eko tambola kangai. Bate la kanga. Yahweh bate la kanga. Tango nyonso. Mikolo nyonso. Wana eko tambola kanga. Bate la kanga. Oh, misona nzambe oyo. Emolaka oyo bato bakomona te o. Wana ekota molaka nga. Batelaka nga. Oh, Yahweh batelaka nga. Tango nyonso, mikolo nyonso. Wana ekota molaka nga. Batelaka. Oh, Yahweh. Yahweh batelaka. Nga. Tango nyonso. Mikolo nyonso. Wana ekota molaka. Nga. Batelaka. Oh, Yahweh. Oh. Yahweh batelaka. Nga. Mikolo nyonso wana ekota molaka ngara batelaka. Oh Yahweh, oh Yahweh batelaka ngara. Tango nyonso mikolo nyonso wana ekota molaka ngara batelaka. Yahweh waneza kili bonde na biso na poko na lelo. Et là quand on kosenga yo na poko na lelo, et ça seulement batela biso. Batela biso po ete nzambe toza na kati na mokili. Toza makasite, toza bato na bolembu, mais Yahweh yo okela biso po tokota mboka na bokonzi na yo. Batela biso. Et si ko moni toza kokate nzambe kokisa biso. Motema na biso eza na mposa na yo. Et là eza solo to na mposa na yo. Eloko ndeza ya solo biso to na mposa na yo. Soki eza bolembu ya bomoto na biso nzambe sunga biso. Na tina ete tomona mboka na bokonzi na yo. Maloba oyo epambola mapezo ya esika na motema na moko alandi na mpoko na lelo boye na nkombo na Yesu pe elongo tolobi amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Gloire au Seigneur, bien-aimé. To sepeli mingi na poko na lelo, ngolo na nzambe za likolo na biso. Et je pense que to kosili sa thème oyo. Ya cache-toi dimanche oyo, yango ezali mokolo na biso ya suka oyo to kosili sa thème oyo ya cache-toi. Et partagez vidéo oyo pa ina baninga na yo et partagez vraiment maloba oyo ya malamu afin te nzambe a zwalokumu. Et na ngai ko rappeler biso ete lobby kozanga te na programme ya prière na poko le mona pasteur tonton est très très important vendredi lobby na 19h30 et vendredi na 19h et le mona ba jeune en mission et Youth on Fire et kozanga te na programme ya ba jeune exclusivement en anglais et na ba oyo
balomaka kaka anglais, oyokaka lingala te, oyokaka français te, maman peut-être aux anapana bayokaka lingala te, et c'est pas grave. L'accès à votre programme, il y a vendredi, et le mot d'apôtre Abichai, c'est très très important qu'on a gâté le programme. Toujours basé en mission, samedi, à partir de 14h, heure de Paris, Zangate qu'on a le programme Nabiso, et l'on a priscologie, la priscologie, est vraiment un programme très intéressant. Zangate Nango, Nankombo na Yesu, samedi, na 20h, à partir de 20h, opération Pelissa Moto, et l'on a pasteur Tonton, à Zala Branché, et qu'on a vraiment formidable, et l'on a pasteur Tonton, et na Mama Nana, Zambia pa Moulabango, et na quatre programme ya malamu wana kozanga te pona lokumu na Nzambe mwana nga Suzy Sébastien kozanga te na kamwe lelo soki olanda kite me na moni Nzambe apambola yo esika ezali yo Suzy na lingio mingi Nzambe apambola yo penza bolamu na Nzambe emonisama José Kawaya Nzambe apambola yo pona présence na yo na programme na lelo et mola mona Nzambe moni sama mwana nanga Kapi Godlive Nzambe apambola yo et apambola yo Kapi et na kombo na Kristo Yesu. Alors tous un programme tous continuer chaque mardi et chaque vendredi conférence où est formidable devenir une meilleure version de soi-même. Tous ces comme dans makambo moko est vraiment extraordinaire, vraiment, alors kozanga te, na programme ya vendredi oyo, nzamba pambola bino, na ma oyo nyoso bazolanda mardi, vendredi, de 12h à 13h, nzamba pambola bino pesa. Et nzamba pambola bandeko nyoso bazako komelanga, oyo batindi offrande na bango, et pour la kopambola ministère nangal Zambia apambola bino missionnaire la grâce Zambia apambola yo oh vraiment une femme formidable, une femme de Dieu formidable Zambia apambola yo mik et motonyoso oyo yebakiko pesa une offrande pour la soutenir ministère nangal et soutenir malova Nzambe ko soutenir Zambia apambola bino vraiment et naza vraiment béni très reconnaissant pour la nyonso oyo nyonso bozo sala pour la basali na ye Nzamba pambola bino mingi penza et moi ngai Jean Weto à partir de Kinshasa et ozakolanda programme oyo Nzamba pambola yo zanga katela ba programme Jean Weto Nzamba pambola yo vraiment na lingio mingi et la jolie Bouens la princesse Nzamba pambola yo apambola yo pona nyonso mwana ngai De Gaulle pasteur De Gaulle Geleka na Paris Nzambe apambola yo De Gaulle Nzambe apambola yo penza et surtout ozanga kate na ba programme oyo évangéliste Maku mwana ngai à partir ya Irlande Nzambe apambola yo Nzambe apambola yo penza évangéliste Maku et motola Nzambe et na lingio mingi Nzambe apambola bino vraiment na kombo na Kristo Yesu. Na sepeli mingi bien aimé, tala pa itoza kosukisa programme na biso et tokokuta na vendredi de 12h à 13h na programme ya conférence pe dimanche de 13h à 14h pour la kosukisa thème oyo cache-toi. Tala sika tosukisi et le mona bino Nzambe apambola bino ngolu na Nzambe emonisa makati na bino tombola maboko na esika ezali yo po ete nangi kopambola yo na qualité na ngai ya prophète naza kodeklare ete ngolu na Nzambe elanda yo bolamu na Nzambe umela kati na yo libota na yo epambolama bana na yo bapambolama nyonso na yo epambolama esika nyonso kozala opambolama oyo nyonso kosimba epambolama oyo nyonso kolia epambolama oyo nyonso komela epambolama gloire ya Nzambe emonisa makati na yo bolamu na ye ebila yo Nzambe rendre yo tâche facile na nyonso esiko bato baza koleka te yo leka
esika bato baza koleka na pasi yo leka na pete oyo bato baza kozwa na pasi yo zwa na pete na kombo na Yesu na bondeli ete bolamo na Nzambe ume na kati na bino mabota na bino epambolama na tango ya confinement ezala mpo na bino tango ya bénédiction oyo ezalaki pasi Nzambe akomisango facile na kombo na Yesu malade dongo na zoto na bino mpe bolamo na Nzambe emonisama kati na bino na kombo na Kristo Yesu nde nalobi amen. Amen, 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 amen. Nzambe apambola bino, pe tokutani vendredi. Alors, bye, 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 bye. Bye, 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 bye.